Te batata ba mama bandeko ba oya biso ba oya balingaka sule baoba bambote ebele ebele bisika biso bizwi bino nzamba lola aye banako pabola bino bisika bizwi bino ba bonsoir ba bonjour ça dépend ka ernini bokolanda sule baoba ba mama batata bandeko ba oya biso vraiment hein ba lobika ka l'air est grave, l'air est grave. Tozali vraiment na mois ya mars ba mama nanga tola msa conscience na biso na ba vie na biso na ba foyer na biso et puis na ndenge tozali kotambola vraiment na zo lobila mingi ba mama na mois oyo mais tant to lo baraba mama to mon arabe derrière une femme eza il y a un homme fort, il y a un homme très intelligent. Donc ba mama to e barabe o sa ba choix ya bien. En tout cas ba Baba yenge na bandeko na biso ya bundu ya Congo et puis toke kuna tope c'est vraiment ba salam e belé na bandeko na biso ba musulman to bosanité ba respect e belé lo sako na ba chef coutumier na biso et puis tope c'est vraiment boboto bondeko na bandeko na biso ya catholique et puis ba shalom na ba homme de Dieu vraiment ba union so ba landaka sous les baobas pe ba partager ba vidéo na biso vraiment ba merci et belé bo partager surtout ba maman bo partager na basi bo partager parce que makambo on a obété la bino li solo na obété la bino bandi konanga eza li solo ya basi peza bandi konanga vraiment sans tarder bandi konanga bo e ba ki bozana se ya sous les baobas tant dans le ba bozana se ya sous les baobas bo e ba déjà ndinge nini ya bozwa mo ko copa café, moi gina yo, moi chocolat chaud, moi chocolat, moi lait na yo, vraiment maïzangate, whisky mouke na katia koke salara bien ba mama belèze kande na ipseki bino, na ba ga glaçon na kati, tokos, et les karapé pele na se sous le baoba, bo tel sous le baoba, bo ete kande na ipsara bino, ndenge bo melara maïwana, bo zape ko melamba moro conscience, ba conseil peso kota ndenge moro, ya tokos. Wana simple ka na ipsara bino, servante na bino, esclave na bino, leon na ipsi bino, vraiment la danoise, bo benga numéro nange zawana, bo benga, nako yamba bino toko solo la toko partager bo benga bo pesa ba sije bo benga bo pesa ba ida bien ba de konanga to construire mboka na biso na zala mbongo ko pesa bino te mais moi sagesse oyo nzambe pesa biso yango to yaka nango toujours na se a sous le baoba pona partager vraiment bande konanga yi skol skol biska biso bizwi bino to mela na biso bongo to partager bande konanga to mela na biso bongo to landa Eko sala malamu makasi. Bandeko basi, bandeko mibali, na eko bete la bino lisolo, po lisolo oyo ekote ya basi, ekote ya pe ba mama. Ezali histoire vraie, bandeko nanga, e salami awaka na kati ya Londres, ba bengi ngayi, moto a bengi ngayi ezali bande konanga ezali mama pasteur ou babenga ba mama évangéliste a benginga parce que ndeko mwasi asili ko loba na mama évangéliste alobi non benga la danoise pour na ye santé nanou vraiment ezongi penza penza te pesa ye li solo oyo pona ail solo la na ba mama bakeba bande konanga eza pasi ndeko na bisa zo souffrir bandeko tangu bala kisingai ba photo na ye moyena ngai na kwepi ko ba photo na kati ata koto na laksi bino kota se mais na YouTube ekolekate bandeko nanga eza pasi bomi bate la bandeko nanga mikolo yu makambo ekomi ebele eza lisu ndenge ba mama na biso bakola kite eza lisu ndenge ba koko na biso bakola kite yango na bandeko nanga boke bana biloko babengi divorce boke bana makambo ya kubengana ba mibali boke bana ba occasion obozo pesaka ba mibali bakeli kozwaka ba chambrette après bakenda ba koko saka basi ya batuke na
silani na mobali nanga na ebisi bino bino moko boye bake basi ebele awa bazo kozanga mibali baza kotala kaka basi abatu baza ba marié baza kosambelela ka bino kaka libala na bino kufa yoko yebate tango yoko benga ka moninga bandiko nango zo benga moninga etalanga likambo nanga boye nzuka ndiye priere na ezake boka bwana mobali pona ya kokota wana yango na bandiko nangai eza pe pasi o bomba kaka likam na yo em sope ko yepsa pasteur sope pasteur na za misala mabe makam no pe ke pasi yango bandeko na ngai er moko o sambeli kana nzambe o lobeli kaka nzambe nzambe pa pesa ke yano ou bien ba réseaux sociaux to comme so ba mame bele na ba réseaux sociaux nzambe a salike to zala mo sagesse moko boye malam ko se confier na yo na muto a yebiote même o zana kati église er zo benga no pasteur oyo a yebi bioté tout nana au conseil parce que muto ya yebio o yebite ko yebo a yebio soki azo kilo mawa soki azo konvie yo soka linga salo mabe bande konanga to yebite bande konanga tout kota siko na lisolo na bete na bino lisolo vraiment préparez-vous bo prêter pensa oreille bo partager na mona ke bo partager bo tcha ba commentaire bo pesa ba conseil e kozala tokos na robeta lisolo to ya ko pesa conseil na suka bande konanga yi ne ko mwasi azan na kati ya Londres bazala ki matata na mobali na ye kaka ben compréhension de ba kambo ezalaka me mobali ne abande ko linga ye mingi abande ezala ki pe likambo o etala ki infidélité te ezala ki ka ben compréhension papa kozonga mo ba reta papa lingi mo ba groupe mo banganda ko kende ko lia ba kabri papa lingi penza ko luka musala na ndenge singelite papa lingi ko beta beta ba ja ba loto papa lingi ba biloko moko ka bo papa a edaka penza mama te kozwa ta bana na classe toujours mama donc mama mon équipement kalobi ah et le roni mobali o asale la ranga na zo mona nga tina na ete asale ki ke abengani papa na kati ya ndako tango abengani papa na ndako abengana papa papa pa kendaka na nde kaka ezalaka akeka kozwa mwa chambrette papa komi kovanda kuna me bazalaki na bango te ke o bakomaki binemi binemi te me papa pe amande ko yane souvre ba mingi na ndako te me er moko bande ka ko ya kale msu bana mwa mbote moka boye alekani ka tali bana le msu pe ka na ekole atali bana alekani naye relation penza ezalaki lisusu te mais ba moi si on a bandé quand même ko yeba moi via mobali na ye mobali pande ko yeba kaka moi via moi si moi si avant di bavali pendant séparation wana bandé konanga divorce pa babala na bango na commune te babala na kaka coutumier ba solo li pe na ba famille en tout cas moi ça le baki alingi na été ba sali nini ba sali ba proclamer bango divorce na niveau famille mobali lera monika lobi ok parce que mobali akende na ki bake ovande la makambo kuna pa famille ezana Kinshasa en temps pa komi kuna ba sali divorce sorry ayeko mona pe aluli na epe mwana mwasi moko kuna na Kinshasa asepeli na ye abandi na epe fiancée na epe kuna bon le kwa ka bazaki babala na ka pe bazaka ka ekolo moko et puis bazala ka bana pe ka ya quartier moko couple lango après ba tout ka ya songi songi ba ko benga mwasi ba lobi eh nde bobi ke eh via ya ki awa eh nde ka makambo ile ka ki kutu azwine kutu pe mwasi eh mobali mwa mwasi musuko yo donc ye muta koma iti na point kutu basala ba divorce wana mais tanga yo ki nzoka ndaza ki kana bolingo mbali na ye si ko bande ye bande soki pa bande ko pese punition et soki pa bande ko kanisa nini bande ko nanga to yebite mbala moko mwa mwasi wana ali tangu a yoki ki mobali nina Kinshasa kuna a fiancé mobali na pe ko kende pe a luki pe mwasi na ye a bengi premier tour après 3 mois ka 6 mois a zongi kuna a fiancé mwana mwasi wana et puis a zaki benan a pesa ki biloko te mais a kangi lupangu makambu tout tangu a zongi yes, you can't go to be so a bengi, one of us, you siko to see, beta bengi, one of us, one maladi. Ale abandis koko ba e abandu tala mobali na e mobali bala bon bo yebi ke soki obali kuna na Congo il faut siko ozwa msala fo sala parce que faut moi sinon ya ba mona ke ozo gagner mbongo tout abandi pe mobali azu msala moko a komi ko sa na uba ba taxi o ya sobi voiture a komosa ba taxi na ye mobali pe na a changer
Moi, si on a un mobile à combien y est, mon abeti pipi, pi, azuibana, un mot paquet, quoi, un baton, ton, peu mon aïe, abeti, alumina, moi, ça baisse, moi, c'est la vie, lobby, qu'au bimatin, à mon, les canaton, on a eu, zoabana, bibisa, bangoka, azuibana, à qu'est-ce que bon, en voiture, après, ça dit taxi, n'aïe, azuipe, bana, aïe, qu'on s'en va, on en d'au, moi, si vous t'abîmes à l'issouté. Moi, si on a payé à Zungulouke, à Tamboli, à Londres, à Zoa Kopé, à Zoa Mobali, à Mobali, à Zanik, à Marié, au monde a payé, et Simbi, dans l'autre, bah, ça, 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 relation, beaucoup, quand, bah, 2 mois, bah, 3 mois, bah, relation, à Mike, Mike, quand, bozo, quoi, bah, 2 semaines, 3 semaines, à Tiki, bah, bimeka, meka, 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 et Zo Simba, te, bah, maman, bon, changé, et non, le banan, te, non, catalyse, sur le terrain, t'as, non, bon, limbi, ça, non, ça, non, conseil, te. Bande on a pas seconde on a besoin moi si abandon ça la carnie on sort sur mon balai ayez moi ka ah mais kuta kananda kute ya kaka komela tite bala bon mais la moiti yope mais la no ka moiti te kaka ko banda bon moiti titi aye azonge mon balai comme il balai pe di bazar la bon bas faible parce que mon balai ango pe azaki pe kan amour à moi si naï donc ce que tindenga bima ki ezaki parce que moi ça bingana ki tiens que nos balai na Congo na ezaki volonté na été mais à Monica ki à moi epe azala ka bongo pesate donc ezaki ka passe oyebi ke tanka mobala bandu ya ka bongo bandi konanga bazonga ni na bango mobali kutumba moka bimine na chambre tu wana azongi na kacha ndako baba ndi ko sura ko FC mosile ah e bongo mikumba o nyoso ezaka foti na yo na ko sana oni mosa biyo moka sisa ba mikumba ngo abi oza sur abite nga vraiment na mobali nanga siko vraiment na suivre ma leçon na osango li soutena ba conseil na mabaka ba conseil nous tozo yoka na ba YouTube basule ba baba zolo batu bazolo ba en tout cas te il faut vraiment na changer na ngai limbi sanga mobali pa lobine ok problème ezate le quoi moi si on a na kangai pe ka lopangu moi son père zani na pe moi na moko ya muke azaki le pe na moins de 30 ans donc azana na chance na ebele azo mobali ne mususu en tout cas donc na ko kata kaka relation mobali wana bandi ko saneti ko bomba na bomba na mosa kichasa ko benga bon mosa kichasa pe to a bengi bon mwalobaki na en tout cas ba boya na pe mutu mbongo bongo te pesa mwa tan a benga ka tika na nuna meme malembe pe na mso ko me la poison tala ka mosa kichasa sa yebike a roya na poto et puis poto ngo pe ne ba poto pa pa mbate a roya pe na kati Angleterre buta la kaka hein na kati a grand monde. Donc à bêta de ma solo à bêta de ma pasteur qu'on a dit à prophétiser tous au monde à voyage tous au monde à sion tous au monde à boye mon baluana allez ma valina moi si après ayo que ça moi si ok n'a la kekin n'a qui n'est qu'à sikin pour n'a qui si ça ma kambouya moi si yo quand même n'a sur la peine à famille n'a pas n'a l'inganana comme ma kambouya n'a désordre t'es. Le quoi, yo mon tolé, on m'a dit, on boy, en tout cas, on peut s'en autorisation. Moi, c'est le bité qui est dépôt, moi, c'est ce coco. Ah, comme, yo mon à Monica Touli, a changé, bah, mi bali, bah, sakani, sakani, naye, à Monica, et na zongi, la papa, banana, bah, d'au pisanga, malgré, bah, bouzo, bah, mike, mike, mais, nazaki, quand même, na valère, nangai. Bande, a dimi, donc, a, banda, mou bali, a zongi, donc, a komi penza obasala ako kukata mobali manzaka kubungisa mobali kokipe mobali kochele mwa biloko donc a komi le msukutu mobali yemoko alobina ok etika bana uti tika pema osala taxi leo na butu olobi osala na butu tika ngabongo na kende lala komi penza mwasi obabenga penza mwasi penza femme sage bande ko biloko msu ete ya kaya obengana pa ya mobali otuli bakomi kolala la la yo na batu bakomi kofinga fingo nde place ozwa pena mayele moi si wana komi sage bande konanga mobali tanga kekin akomi kuna ke kwa ke solo la na mwana moi si wana ipsa e verite o tala kaka biso kuna na Londres bana mwana na bala bakoma ka bavoyu soki papa zate patati patata na Monica ka na zungi na ngaka ka pona bana bana na ngaba ko beba ka nde ba mibali wana bomona ba kosi bazala ka bongo aye pa no nzo azana moi sine apa ba ndoko sa yo soka sa ye bi nzo tono apa ba ndoko sa yo ke banga na zana bana fona zonga ke pa bana nga bazokola bien te bazala ka toujours na ba raison bo sala attention ba mama bo fungola miso surtout batato moni azana bana nae e bele bele fungola miso ya kolela pamba ya kosimba mtu aye kaka sakani no akova no même 5 à 10 ans même 11 ans 13 à 15 ans mabwa kisio alobio azongeli bana nae
Moi, moi, c'est là que ça habille wapi. Habille yo. O salanga boye. Problème est ça, te. Quand vous en avez noté. Moi, moi, ça m'a goûté ça qui a dit. Ah, et ça, mon problème était. Mais, l'ouke la maka moi fort. Mon bon, mon ka yamouke. La bandana gata kote ka. Nzambe ka kosunga. Mou bali anape. Alou ati azui 1500 dollars. Atike li mwa mwa si wana. Alubi, bandata koteka, luka vina ome, ko benga anonga li soute, antuka bwa, antuka longo la paya nimero nanga, bo sana na yo, antuka na zonge li mama bana nangaye. Nzo kande mwa mwa si wana, me ye mobali wana, o liye peka katanga kende Kinshasa, bo mwenye mibali nde bazalaka. O liye ke Kinshasa, ya zoke kwa hibisa mwa si kaboye, me azali ko sala na ye ba rapport seksuel. Oh, azaka, ah, moi se on pasou kangamani kaka, ah, se pelisanga kaka, moi se no pasana ete, na ebi kete to salaka ya souka. Nzo gande moi, moi si wana, a kende ki epa yanganga. Epa moi si mou boe yanganga. Baso ya banganga, ou basalaka. So ki pe, ba, e bazol, ba mzou bazol beza loko akake. Ba mzou bazol beza loko lambasu. Bande konanga, a kende epa nganga. Nganga ebi siye, ke zwa, ke kaleson mou bali na yo. Parce que bah soit qui à soit qui flat ni ni des cas bah qui n'aura besoin bah flat wana moi moi c'est un squat bande qui vend d'accord il est pas ébissé n'a pas couleur aucun d'habit soit caleçon oyo y a moi si oyo bah travaillant ou pas nganga ça la tout jour wana quoi ils ont soka lati caleçon yote copie aussi bande yo ça la toujours wana m'couleur aucun de chela bongi sela ya bongi sababu loko wana. Mwa mwa sanka mayele mayele kaka na kaleso na ikaka. Mkwa zo kenda lwe. Hey, papa nungo lata nini. Hey, zwa kaleso yango yo. Lamba yango. Hey, papa zwi kaleso alati. Chemiza kange babuton. Bazo so mutu. Bazo kabwana. Bazo ngo ba o kabwana nandenga feti. Est-ce que possible mona mobile avec une notion qui a beau yo mais bon le beau mariage n'est pas une singote mais bango bazuka bonana neti feti neti penza feti penza papa li kambeza te merci yo kende kama lamu zaba patelo kuna na mosona bana ngalo kwa natika na 1500 oyo na bana nga okene mo braza na okene nga boy na ko debuye nzamba osunga kana zwaka libala papa na biso ye wana aye. Bine moka boye ba papa kande ba yaka soba uti voyage. O mwona kuta ale kata sokola na douche wapi. Me so ide aba biloko pe ba cheki ona nzoto. Do tangwa ye kaka wana. Na do a biensera uti ne kuno eh. Kusala makamne na Kongo. Me ako lingaka ya yako lakisa ope. Mwase anda kukete na sali eloko te. Ba ba soki 3 semaines. Soki 1 mois kendeki. Soki nini. Na zakaka boy na. Deka kukanisa o. Ako lingaka ya ye pe kaka ayaka kusangana na uka nzoto. Bande kunangai. Mwase wana anda kuya Londra o. Tamu mobali ya ye kaka wana. Eh, sengu mobali na nga ye. Ndenge niki sasa ya makamyoso eleki bien. Ah, eleki nango bien. Boye na boye. Tu sava. Mwasi kutatunye boye. Makamba wangu na ndenge nini. Abi, donki, tofani na biso na kimia. Er, siko yukomi na er. Kiba pase na act. Bande kuna ngai. Eh, tambu wana mukilio muna makambu. Bande ko mokilu ezana makambu. Boke baba mama botika koboya ba mibali ka pamba pamba. Soko boyi pe mobali. Linga pe boya ta musu libela. Tika ba vae vie. Botela nde ko mwasi makambe komelie. Tengu ka baba ndiko sangisa nzoto na mobali. Ayo kakaka lokola babeti. Kake. Lokola kake. Lokola ayo kina libomu. Pa! Ah, gang, mobali, ah, il passe, mobali. Oh, et ça, nini. Il y a des abina, yebite, bima, bima, passe. Bande, moi, ça, comme quoi, passe, mobali. Et ça, nini, mais c'est loco, nini. Moi, ça, bina, zo comprendre, te. Moi, si, passe. Ah, kosuba, zo, koko, ke, osuba, te. Ma, kolo, ka, ma, kolo, ka, bande, fungwa, ma, ka, zo, koko, so, koko, kanga, ma, kolo, te. Ma, kolo, moi, se, fungwa, mi, kabui. Eh, fungwa mi kalo kande to saka soso. O, oh, paso la soso. Ma kola, mwa se fungwa mi. Eh, zanini. To benga ambulance, mwa sa soba. Kazila, kakazila, nanu, zila, le mse koleka. Nango, kakazila, kakada, mse koleka. Mba nabi, me, eh. Ye mokutu, mwa sa bandolo. Nasala ki ba deza, Soka, seki nepe deza, te. Po, bandolo, sa soba, makang, na, eh. Nasala ki ba tamo, e bele, na, e loko, e sali, nga, boy. Mobali, ye normal. Ba, avanda, kara, boy. Eh.
lobi nango mwasi ado azoko tambwa te abundeni ba meli mo ba mo ba kalma mo ba kisi mo ka boy alali na tongo bala muka bande konanga hey na sabasi panzani e bete panzani bande konanga ba photo nango eza somo na otala e pesinga na ko banga ah tuka ba fie Kinshasa. Kinshasa eza na kisi, eh? Kinshasa eza na kisi. Eh? Mwana mwasi ya panzani. Na sabasi okoye bate. Eh, panzani komi rouge ba potale bimie partout. Donc, e mélange. Bilo kom, donc, na sabasi. Eh, donc, ezo yeba na soute. E komi misuni, misuni, panzani. Mobale okisoma mwasa okisoma bande olela binzambe na salini na mokili oyeza nini mobale abenge ambulance verba mobale abongisi bongisi bana bi mama kanga motema abongisi bana aketika bana na class abenge ambulance ba ambulance ba ye bazo tobola mwasi bo ba me ba tonga ambulance bazo comprendre bazo tuna mampa eza sid eza uchiye nini ba keyi ba komi na hôpital ba Lexi papa ba ke ko benda papa ba super me ba nini anzoto na ye ba examiner soki azana seed ba kuti papa lo kote me ezani do ba docteur ba zoye ba te ba koti ba pare ba bin non ba pote koti ti na matrice ti na biloko basi ba ko ba ngo ben osu ki cancer osu ki ni ba zui ba kaka na R1 na ba après ka 4 heures du temps ba sali opération ba longo liye matrice ba biloko ebele ya kati kuna ba longo liye be boti ba misuni ba kati ye donc ah bandeko eza pasi botala bandeko botala place mbude kona pso mwasi ya komi siko yo mto zotala nga oza na projo benga na mubali na yo eske projo oza nango o komi sango tina suko obenga na ye libela obyo zozela obenga na ye azwa mwasi moko boye. Après, yo oya ko zongela e. Ba mama bosa la tension. Parce que ba ka bosa la peza malamte. Yo mto bengani mobali. Siko mobali a kezwa mwasi mususu. O zongeli mobali wana. E bongo mwasi wana ba kezwa. Oye bi pasi nino pesi ye. Manan bovanda kana mibali na bino. Na pasi na bisengo bovanda. Yango fubo zwa kata. Yako yeba, yako zapena mayele, paske nazo mwona basi ebele, meme o nazo soana bango. Ba ningi bilanda landa baka ya biyoka yoka ya bakamaraji. Biyoka yoka, ete la danoise, na yoki, balobi batu batomboki, batu balobi nangaye, batu basalinga bo, kaka batu balobi. Bongo yomoko lobi nipo na zina yo. Bande konanga yomoko lobi nini. Konsiasi mutu nyoso nzaba pesa. Eh? Même ikutu bambua koye baki o porte nda kunanga o yo fo ero yo nazabwe ero bakalate ba obimisangai funa ke kona kende na zo mon pepe libanda même mbua zo yeba e bongo yo mutu kama kamnu kaka ezala kaka batu nde balobi batu balobi eh e batu basiliki makasi penza kuna zina nga batu basiliki via yo. Eh batu batu ba ya ba famille nanga basi balembi mobali nanga eh mobali nanga linga ka famille nanga te me mobali no lingi famille na yote me mobali no lingi yo sikota nguyo roboya famille na ba robala yo famille wana uyo so bali pa mobali no sapesi frère dot na famille na bino to boyite soka lingi ne famille na yote oza obligé ko kanga mata sapesa ki dot eh on di mai ko bala ponani. Et bon, sera balaki yo, a meme yo na mboka mwa musika, famille ezalakate, moutou te rosala nini. O bandaka koloba ke famille, mou bai nanga lingi famille te. Mou bai nanga lingi famille te, famille na yo te, me yo linga famille na yo na ndenge na yo. Ozo oblige te, o bomali bala no pona famille, o bomali bala na opa mou bai nanga lingi na zana milie te. Eh? Mou bai mou mba, alinga rabatu te, alinga na zana milie te, kaka pona milie. Yo bomi li bala ale ba komi kolalo partout. Ale obebi si vina yo. Lobi lobe bande suko bonde la papa ban. Au contraire papa ban sa zwa kipe mokone. Bande onanga talande ko mwasi. A panzani balongo liye na matrice. Ash erezma bote ban na misato. Yasu kazaka na 4 ans. Eh? Men suko soka azake a bote ka mwana moko. Bamzo mwana moko bengani mobali. Suko ba matrice nyoso balongo liye.
bandeko ba pota ndenge wana bazosa ba kisi ti ndenge kaka ezalaka ba connaissance ka mobile moko alobi oh ngana yebi pasteur moko pasteur wana priyaka na mona mama moko boye na alekara na télé asalaka témoignage abimaka ba pota boye na boye pasteur wana mtasunga kai ba bioke ba ke ba bengi pasteur wana pasteur ango tangwa ye Alia yesko na ba mama évangéliste wa ba ye ba sambeli ba sombi huile d'olive ba pesia ba ba pesi musu ba omela musu ba ba du abandi ko pakola donc parce que asaki no hôpital soto ba pokwa wana soki ba docteur ba si ba ba ke na bangwale ba momo ba na zui huile d'olive a pakoli pakoli ye a sambeli pona ye soko komi neti ba ba 4 ba 3 heures mo ba na zui huile d'olive a pamsi pamsi mo muke parce que le ba docteur ba ya ba mona te ki mafuta na nzoto ba zo saka bongo ba ndiko nanga tang ba sel bon après kaka 2 semaines ba pote ba ndiko kauka ba pote ba ndiko kauka maman a bisa komi ko se rétabli a changé a komi neti koko zoto e baby a ba disko ko se rétabli ka ba priati ndenge ba bimisi na hôpital siko a komi ko tambola mais ba ndiko nanga mais moye a sangana na na mobali siko ezate mais ba pote penza et pe si déjà bien donc ba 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 zui po na ye ba kataki na hôpital ba mona eza cancer te mais ba docteur ti sikoyo ba zolo ba kaka ba zoe ba teza maladie nini kombo maladie moye ba pesa ngo kombo eza te nde a partir ya ba passer na nzambe nde ba sole ki na mobali ba di ko poser mobali ba question ah nzamba zo la ksa biso ke moi so ke na Kinshasa ay a pesa ki o kaleso alobi ya solo mkona ndo o voyager yende mtu apesa inga bakale so sika ya biena lata boy na boy babi am o mimaki maladi wana soki kake soki mbasu yo mtu mimaki yango na kati na yo ya sexe mibali tango suko yaki ya mwana ezaki bitke mwasi o ya kufa pona mwasi wana wande kozela kali bala naye me lokola nzambe ka ya bolingo bo moni basai na nzambe noki noki yango na mwasi pa komaki na foi a abande a tubelaki a senga mobali ne pardon azeki suna likambo moko te yango bande bonanga le pardon eza force o elibera ka bato yango no moni sino te mwasi azaki ya kufa me ba docteur basi ba proclamer bala baki en tout cas to sala ka operation pa to sala parce que biloko yo suna kati panzani baby photo bito longolango mais to zondi mateke mwa so akobika et puis soka biki akozonga lisundenge azaki na bomwa site mais mwa si ndiko na biso soko azongi penza na ndenge mwa si azalaka ba pote zoka uka mais ba matrice nyoso ti abanda ku ko régler lisute nyoso tout ba longola kya bomoni ba mama tala pa ndiko na biso mwa si akomi eza pasi bosa la tension sa la tension parce que basi ebele bazo regreter ba mibali na bango mais okomona obandi ba problème ko benga mobali bon to kotana na moi conseil mais to melana pona ko peser moi ba nerf ma mama ezaki li solo na uto beta na banyanga nga ko chité na opesa mwa conseil ka mwa mke bande ko nga ba mama to sa la tension su bozo mona ko lala ko lamuka mi koloyo bo bandika semaine lundi o comprendre était vendredi e komika mbangwa mi kolo ko moke ne mbangu er mo zo comprendre tela to zaika dimanche lobby déjà jeudi mi kolozo kene mbangu ba aji na biso pezo kene mbangu ma kamuniso so kene mbangu banu ya mike bango pe ba komi ko yamba bango pe ba komi ko zana posa pe bazo pe ba mibali bango pe ba bala ale biso sko ba mama to zo tika ba mabala na biso mibali o ya biso ya ba aji na biso bazo kene ko zo sko bana wana mike siko yo sko tala siko yo bomili bala nao ah, okota ka mario oko risque sko yo banda ko linga ba mibali yangozo mwa batu bazo kene kobala na Kinshasa ba oluka ba mibali batu bazo kota na ba Facebook ba komo oluka ba mibali do epi batu ebele oka bazo oluka ba mibali bazo oluka basi na Facebook omona mo to eza muke me basi ebele ba chaka ba photo na bango na ba Facebook na bitika ke mo mobali moko ko lingangai tamo yo ke kozo mobali wana na Facebook yo yebita oyaka sakani nao
a bwa kisi yo, ale mobali yo ya yo, oya linga yo, oya memo na poto, oyo lem soupe me mata memo na poto, tata bo koutana awa, me oyo yebi ipe bolam na e msoupe ko yiko korije, yo bwa kisi ye, tamo ya oke soane mwa sine mso akomi ko soanye ye, abongi na ya komine biya, komine na kimia, msu yo pa bandoro cha kimia na nda kute, msu basa ka desordre, salite, desordre, mobali ya kenai, oh bandi ko anziye mobali wana, oh bandi ko kosa kosa, oh bana bazo bela, bana baza na posa na yo, mwe yo kate, tena bana bazo bela, bana balingi, oh bandi ko kena sima, bana ko kosa kosa, ti mobali ya roya ko zonga, entre temps, mobali ya zwaki deja engagement pa mwasi msusu, si ko so keza mwasi ya mabe, a obwa ke la bino malati, si ko so yo po sambe la kate, pour la maman la biso souri malade et bo et beta qui pour ali boso et beki na nzambete mais tant ma na katia malade à reconnaître nzambe à tout beli à singi bolan mobile ne bolimbisi nga pe na sala ki o mabe nga yi pe na bimai na mibale misusu nga pe boy nga ti talande ko na biso mais lelo as mais ata a komi bongo mais conséquence c'est ticali matrice kei donc et singote. Ma bon skonde ko mobali o auteki kishasa ala pia bandu ko banga soka lali papa na soka lali na butu ala na ton ero azo sitala ka biloko ya mibali na biloko ne azo ba eske beka kanote koma ko banga ka kudabi ye mutayaki na maladi le fale nde ya ye beta kando eza ngope na modi ba mame ero so mobali pa uti kishasa ko to pesa ka tanvan data 3 jours une semaine sans qu'on s'en gagne. Tant que vous avez dit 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 que attention, avez dit que vous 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 partager dit que vous avez dit que vous avez dit que éducatif. Tant que na yoka que vous avez dit que vous avez éducatif. Do bo partager on a ba mamba ba mabala bino batuboli bo divorcer bo zo ba tan bo yeba bo réfléchir mille fois avant o bengala mobali na yo ou bien avant yo bimana nda parce que kenga na ebi même ba jeune fille e belé lelo ba bengana ba ba bima ku na banda ku ba kenda ti lelo mabala ezate ba zo zo mibali te parce que bana ba jeune bana mike ba koli bana mike ba yebelé bana na mike ba lingi pe ba bana la baba ba garçon ba age la ba ngote ba lingi ka ba bima ba ona ba tata parce que ba bi ke ba tata ba opesa tant mobali ok na ki a mobali noza a 50 ans so ka kena ki a cause ta mo na 20 ans donc ike ba so ka zio dia mo na 20 ans ko azana o bien sembe sembe ye bisanga mama a yo bo ningo susu yo mama libu mu nene so kwei ko lia ka bangulu ko lia nyoso ko lia ba desordre a o lingelo wa gymnastique peut aussi la rater mais yom tali bosso ko binga na mobile Lucas suko tala ba conséquence maman abiso alobino la danoise était à ba maman mais boko mona e soka komi santé komi très bien aloba ki yemo ko ko le kana sert sous le baoba a oya ope sa témoignage pona lobi ke na chaîne oyo ba mamé belé ba zo talango vraiment ba gros bisou ba maman France ba maman Londres oh surtout ba maman Londres oh nyo so bozaki touché na ba événement oyo leka ki na ndenge ndiko na pso mobali ya salaki na ndenge mandiko na pso moi c'est ya salaki makambo nyo so ba lekisa ki wana oyo ezaki ke ezwaki pena ba maman et kitisa ki valeur ba maman bozwa courage bokende liboso biloko wana ezonga te epesa biso leçon vraiment vraiment na lingi bino mingi ndenge ka na linga rabino moi na suka ba famille banza ba love love bande konanga zongela audio oyo ata et pardon vidéo ata deux fois ata trois fois zongela yango yoka ba conseil yoka ndenge mama na biso souffrir et ça la ka bien moi na mayele a zongela ba vidéo plusieurs fois pour na koyoka conseil je vous love je vous love je vous love. Bye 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 bye.